Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote bande kobalandi pe bande lia poso lamu na bota na bino bansango na mukuse yango yo na libaku ya célébration ya journée internationale ya liberté de la presse. Mokonzi mboka Félix Tshisekedi a téléméli campagne ya diabolisation contre partenariat stratégique kati le Congo démocratique pe États-Unis po ezali natina ya ko affaiblir souveraineté économique ya mboka. Projet ya accord ya kimia RDC Rwanda. Département d'État et sepeli na avancé munene oyo elobi Mwasad Mulop na Nord Kivu localité Lunyasenge et kwe na maboko ya batomboki ya M23 RDF mapinga FARDC o etelemeli violation ya cessé les faits et kebisi banso pambate akoki ko intensifier lisusu makasi bitumba opposant Mathieu Kalele azeli lisusu na bomoite. Mokonzi ya lingomba politique FNTC, pe professeur d'université, a zongisi molimo nankolo dimanche 4 mai 2025 na Kinshasa, kolandisama na maladie. Simako contre le ville ya Kinshasa, école RDC Afrique, ape mokili, toya kaliboso na bino pona hotel sa manso, tokutana kinango ignorance à la terre, moko na moko, aye baboko be masolo de tolobi, Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bipa ibiso bozali kolanda manaka Kin Live totombeli bino boye malamu pe mbote na mabota na bino Kin Live ya lelo ekofungwama na bansango oyo. Mokonzi mboka Félix Tshisekedi Tshilombo a téléméli campagne ya diabolisation contre partenariat stratégique kati na Congo démocratique pe États-Unis d'Amérique. Oyo pona ye ezali nantina ya ko affaiblir souveraineté ya mboka na libaku ya célébration ya journée internationale ya presse. Mokonzi mboka Félix Tshisekedi abengi bapanzi sango na ekenge. Célébrer le 3 mai Mbula Nyonso, molulu ya journée internationale ya liberté de la presse et sili kolengela ma lundi oyo na Kinshasa. Bomo meseno mokonzi mboka Félix Tshisekedi nde akambi cérémonie oyambaki bakonzi ya ndenge na ndenge pe bapanzi sango. Journalistes congolais face au défi de l'intelligence artificielle, information et désinformation en temps de guerre, ezali mama na likambo ya mobu 2025 na RDC. Wana ye kozwa maloba mokonzi ya mboka atalisi ete kokundola mokolo ya bapanzi sango etalisi attachement na ye na démocratie, pluralisme médiatique, vérité. La liberté de la presse est un pilier fondamental de toute démocratie digne de ce nom. En République démocratique du Congo, nous avons fait de ce principe une priorité, car une presse libre est le miroir de la société, la gardienne de nos valeurs et le porte-voix de notre peuple. Na eleko oyo mboka etungisami na bitumba o ezali ko violer souveraineté ko le Congo démocratique. Félix Tshisekedi abengi mopanzi sango ya Congo na ekenge mingi penza na Oitali intelligence artificielle. Sur les réseaux sociaux, les discours politiques ou à travers des images fabriquées de toutes pièces, des outils d'intelligence artificielle sont utilisés avec une sophistication croissante pour semer la confusion, nourrir le doute et déstabiliser les esprits. L'intelligence artificielle est une révolution technologique, mais elle comporte aussi des risques majeurs, notamment celui de la désinformation. Mokonzi mboka a telemeli na libaku oyo campagne mabe contre partenariat stratégique RDC États-Unis. Je ne peux passer sous silence les nombreuses manipulations médiatiques autour du partenariat stratégique en cours de finalisation entre la République démocratique du Congo. Certains discours, parfois relayés sans vérification par une partie de la presse, évoquent à tort un prétendu bradage de nos ressources naturelles. Ces allégations sont naturellement infondées, mais relèvent souvent de campagnes orchestrées pour affaiblir notre souveraineté économique et miner les efforts de repositionnement stratégique de notre pays sur la scène mondiale. Jamais, mais au grand jamais, je ne braderai les richesses de la République démocratique du Congo. Na kombo ya bapanzi sango ya Congo, mokambi ya UNPC Baudouin Kamanda wa Kamanda
alobeli ba défi pe maimopanzi sango ekolo Congo démocratique azali kokutana na yango pe asengi soutien ya Mbula Matadi pona etamboli malamu ya mosala o ya lokumu tolobi Tiboko Yoka. Ndenge bongisamaki mboka Congo démocratique pe Rwanda basili ko présenter lundi oyo na Washington projet d'accord ya kimia na koyoka Massad Boulos ya département d'état américain ezali avancé ya malamu. Enfin, école Congo démocratique pe Rwanda basili ko pesa contribution na bango oyo ezali avant projet d'accord ya kimia ndenge ebongisamaki na déclaration de principe signée na Washington na lisungi ya États-Unis et lobi lundi 5 mai 2025 conseil spécial na Mambi Matali Africa na département d'état américain na pesi longonia na ba proposition ya kimia nazwi na RDC Rwanda ezali étape ya mutuya na o etali botosi ya ba engagement ezwamaki na déclaration de principe elobi Massad Boulos bikolo nyonso mibale ezwaki ekateli na bokutani ya le 26 avril moleki na Washington ya kopesa projet ya accord le 2 mai 2025 engagement oyo ezwaki mokoloto ya ministre ya misala libanda ya RDC Thérèse Kayikwamba pe Olivier Nduhungireye ya Rwanda oyo ekotisi na kati processus diplomatique na ba initiative ya Nairobi ya Luanda pe ya Doha na coordination ya EAC SADC pe na lisungi ya Union africaine nkoma yango ebongisi engagement ya souveraineté, sécurité, coopération économique régionale bozongi ya ba déplacé pe appui na MONUSCO soki bopotani eumeli comment oyo ebongisi était réunion ministérielle et sengeli esalama na Washington na médiation ya département d'état américain étape oyo etalisi développement monene ya ba efforts régionaux pe internationaux pona kosilisa bitumba na est ya Congo démocratique wapi bopotani ngali makasi kati na Kinshasa pe Kigali na lisungi ya AFC M23 tolobi Tiboko Yoka. Accord ezali kozelama na Washington et kozala pona bolamu ya peuple congolais kota la déclaration de principe signée kati na RDC pe Rwanda opposant cette kikuni atalisi ete nzela ya bobimisi mboka na crise ezali masolo ya Senko pe SSC pambate bango basangisi ba parti nyonso ezali en conflit. Soki ezalaki mpona mboka Félix Tshisekedi alingaki a privilégier processus ya SSC Senko parce que SSC Senko ezali beaucoup plus large. Bato nyonso akende komona wana basango bamonaki bango déjà et puis na paquet moko o ezali complet o ezali ko résoudre ba problème nyonso azali convaincu que soki a signé ba accord wana États-Unis ba américain ba royala ba militaire awa pour protéger pouvoir na pour protéger mboka Congo te place ezali ko sala erreur yango wana justement parce que les Américains ne jamais les militaires pour protéger RDC contre un pays comme le Rwanda. Au moins, pays de Rwanda, sur le plan international, ils sont parmi les rares pays. Tout ça, on a 3 pays où il y a un génocide dans le monde. Ils sont Arménie, ils sont Israël, donc les Juifs, et puis ils sont tout dans Rwanda. Déjà, sur le plan moral, éthique, armée, les États-Unis et les militaires na mandoki ba positionner en pour combattre Rwanda. Ils sont naïveté. Deuxième chose, naïveté à Félix Tshisekedi ezako se situer sous na point mususu ya mibale ezali que même erreur wa salaka na EAC yango nda olinga sa na Washington tant EAC yaka awa ba troupa EAC bakotaka to mona Félix Tshisekedi aleka na chaîne moko aloba que ba force à EAC bazali koya okomona bokomona biloko ba kosala M23 esuka ndenge nini ba chef de l'état ya EAC baloba clairement que biso to yako bundisa M23 to ko bundisa AFCT. Rwanda en signant ces accords non seulement à obtenir ma commandation par FDLR Rwanda, na ya protection ya batouti où ils allaient bien sûr interdépendant na ba revendication il y a M23 mais aussi Rwanda a obtenir lever des sanctions oyo et salemela qui est contre hier pendant un processus autobenga qui a agression la kozala lever na kati ya ba accord wana so qui ils allaient lever Rwanda kozala siko récompenser économiquement parce que les infrastructures sont beaucoup plus développées que RDC. Puis accord on allait prévoir que les minerais et bima awa et koleka par Rwanda pour ekende na États-Unis na bamboka mususu. C'est que allait koloba que Rwanda allait perdre nini. Au contraire, allait gagner. Ministre ya kala ya finance a telle gestion ya mabe ya misolo ya l'état na gouvernement congolais
Nicolas Kazadi atelemeli pe jouissance na entourage ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi na koyoka argentier congolais ya kala budget ya parlement lelo ezali 10 fois koleka na eleko ya Joseph Kabila na 2007 kino 2018. Sima cour ya cassation kopetola ye na likambo ya moyibi ya misolo ya projet ya bafourage pe lampadaire bazalaki kofunda ye, Nicolas Kazadi azali kokoba na basortie médiatique pona kotelemela bizaleli mabe na mboka RDC. Weekend liboso ya Paulette Kimuntu, ministre ya finance ya kala, akundoli ete oyo ekomelaki ye ezali po mokambi ya IGF akanisaki akozwa ebonga ya ministre ya finance. Inspecteur IGF alingete ba prometa ki so rosali meti pona so ka kwei yo kozwa place na ye. D'abord ameka ki nan primature kaka na journaliste na ye wana amoni ke simbité akomi kanisa ke azwa ta ministre ya finance. Erreur na ngai peut-être ezaki na zoke mbangu mingi. Pourquoi? Parce que ngana na expérience ba mboka ebele. Donc nous avons noki ke ici koyo eza mabe. Soke mbangu obimi fo mutu. Balati sio kindoki. Argentier congolais atelemeli pe na libaku oyo entourage ya mokonzi ya mboka. Oh nyo se yelinga wana. Ezaka pona même entourage wana ya mabete. Ngapi naza victime ya entourage wana ya mabe. Batu bakanisa ki na kolenga na kokima na zimbongo na zobombango ngai yoto. Na affronter bato lokuta basuki pe. Mais comme bandima défaite bato ko satanat. Bandima défaite abandeli lisusu. Mais bato wana kaka bato entourage ya mabe wana nde bato continuer musala na bango. Isa solo président za entourage ya mabe. Économiste oyo ayebaki pe ko décrier gestion mabe ya misolo ya l'État, pe jouissance. Vous m'avez dit dernièrement, 30 millions de dollars au jeton de présence de Mikabi. Je vous ai montré, pour l'Assemblée, Sénat, la dotation na Bango, il y a 2017-2018, ils avaient qui 5 milliards par mois. Na 2022-2023, ils ont commis 47 milliards. C'est-à-dire presque par 10. Ceux qui ont lobby en gros, mais c'est ça qui m'arrive. Tolingi, jouissance ming, ceux qui m'ont dit, toka bolanan, toko réfléchir après. Mon projet, toka bolinan, toko réfléchir après. C'est ça le problème. Bon, fonctionnement, ton caboli, ton petit salaire, ta prime, tu réfléchir après. Comment veux-tu expliquer que, dans le premier mandat Mobimba, l'État a créé 53 établissements publics Yassika. Donc c'est des gens qu'il faut payer et tout ça. Et puis on les crée en cours d'année. Nicolas Kazadi, abimisi na mpoasa, ba manœuvre nyonso ezalaki sima ba poursuite na ye na justice, kota la lolenge, balingaki kokotisa kombo na ye na potopoto. Tolobi Tiboko Yoka. Pona kotombola misala ya mimbongo na ekolo Congo démocratique gouvernement na nzela ya premier ministre Judith Suminwa Tuluka epesaki nzela na ntina ya formalisation ya ba petite pe micro entrepreneur ezali na ntina ya kopesa assurance ya kobandela mimbongo soki likama ekwei. Kolandisama na ba engagement ya minene ya mokonzi ya mboka pona manda na ya mibale na tina ya kokela misala pe kobatela pouvoir d'achat ya mabota na Congo démocratique, mokonzi ya mbula matadi Judith Suminwa Tuluka apesaki nzela pona bobandi ya projet ya formalisation ya mimbongo ya mike samedi 3 mai 2025. Ezali pe lolenge ya kotombola lokumu ya mosala na bango nantina ya prise en charge ya ba entrepreneur ya circuit informel engebene ordonnance numéro 22/030 P031 ya le 8 septembre 2022 etali promotion ya entrepreneuriat na artisanat. Engagement moko oyo président alobaki na campagne na ye et puis après ba élection eza que a créé ba emploi ngoto lobi eza kaka te ke to kende na fonction publique te. Musala o bino bozo sala na ndenge tozoloba lelo na molili musala wana nde eza ndenge baninga balobi ba ministre awa eza musala o il faut yebana parce que bozo contribuer na économie ya mboka. Donc tozo pesa bino possibilité moi musala ozo sala lelo ekola pe lobby parce que batio na cadre moko boye na ba mécanisme moko boye ekomema ope moi musika. Nakoyoka ministre petite et moyenne entreprise Louis Kabamba Watum mabongisami oyo ezali pona kopesa bato ya mimbongo ya mike assurance ya ko relancer ba activité na bango soki bazui likama bokoso oyo bozui ezala na marché ya matete ezala na marché ya liberté ezala na site ya Binza Delvaux ezala paille
inondation epai na epai. Ya solo mingi kati na bino bobungisi mosolo. Et c'est vrai, botali popé l'État. L'État kosala nini? L'État kopesa mo enveloppe ya solo. Biso na l'État tolingaki to mema masolo na bozindo. À part kopesa enveloppe, to ko encadrer bino ndenge nini? Yango wana boyoki bato kilikili balobi lelo. To encadrer bino. To pesa bino ba assurance pour que ceux qui bungisi biloko na yo, marchandise na yo, police d'assurance ozali na yango efuta. Ozonga na commerce na yo. Et sengeli pe to encadrer bino na nini? Na likambo etali formation. To bosana te. Soki tolingi to tonga mboka na biso, et sengeli pe tozala formé. Milulu o elengelamaki na misu ya bakambi ya babanka commerciale ebele esukaki na bopesi na mokonzi ya mbulamata di Judith Suminwa ya carte bancaire pe document ya police et assurance na bajalisi ya victime ya incendie ya wenzi ya liberté site artisanat ya Delvaux père en affaire Tolobi Tibokoyoka. Localité Lunyesenge ekweyi na maboko ya batomboki ya M23 et RDF mapinga FARDC oyo etelemeli violation ya cessez-le-feu et kebisi pambate azali la possibilité ya ko intensifier bitumba soki matumboli oyo kobi. Ezali lisusu likambo ya kochela tembete. Localité Lunyesenge ezwami pene ya Lac Edouard na etuka ya Nord Kivu ezalaki attaqué pe occupé na batomboki ya M23 na lisungi ya mapinga ya Rwanda wuta les deux mains kobukaka nanko cesser les faits oyo ezwama kolandisama na ba négociation ya Doha pe à Washington et tel-ci communiqué ya état-major ya secteur Sokola D publié dimanche 4 mai 2025 na colonel Makazukai wapi babeti sete kotel saka ete bitumba oyo ezali kokata accord ya kimia pe ezali menace ya stabilité na région. Mapinga FARDC ekolo Congo démocratique et kebisi ete ekoyanola na ba front nyonso soki menace ya ba M23 RDF et Kobi kobetaka sete na possibilité ya intensification ya bitumba. Attaque o isalami na eleko ya bozongi ya bitumba kati na ba M23 na lisungi ya Rwanda pe mapinga FARDC na ba localité ebele ya Nord Kivu oyo ekweyi deja na maboko ya batomboki wuta mwa basanza kati na yango kanya bayonga pe ba position stratégique mosusu bitumba ekimisi batu ebele bandaku na bango pe ematisi crise sécuritaire na eteni oyo atako mapinga ekolo Congo démocratique epesi nano te bilan ya bitumba yango bopusani ya batomboki ya M23 ekoki lisusu kokomisa crise sécuritaire pasi makasi na eteni ya Beni etalisi société civile na ngambo ya FARDC oyo bazali déterminé ya kobundela mabele ya mboka bakoki komatisa moto ya masasi na ba opération militaire kotala bokobi ya menace Tolobi Tibokoyoka. Augustin Malongo Njibou, vice-président de l'Assemblée provinciale ya Lomami, akweyi na ebonga na ye pambate ba député provinciaux basili ko kweyisa ye na plénière ya lundi 5 mai 2025. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Koma kololo pango na $1,500 kasi okofuta be $500 ya pamba mosusu ekolanda moke moke soki po lingi okoma patron babus ya sika 00 km na bamoto ezopesama na nyongo na président Ziko Mukanga. Bolingo ya Congo pe ba Congolais ndezali ko caractériser ba action sociale pe philanthropique ya président Ziko Mukanga makila Lumumba o alingi ko mona lisusu locataire pe mobola te na Kinshasa. Koko makolo lopango ezali lisusu lixité pour président Ziko Mukanga a soldé lopango ya 20 sur 20 na $1,500 oyo kuto kofuta $500 ya pamba mususu ekolanda moke moke tala ba kinois pe ba congolais o batimba na ba quartier Mukanga 1 na commune ya Ntele pe quartier Mukanga 2 na Menkao na commune ya Maluku pona kopona lopango na ye grâce ya opération koma kolo lopango awa kotonga ndako ezali na facilité pour nyonso eza sur place ba dépôt ya ciment ba dépôt ya mabaya ya ba barre de fer ya ba tol pe ba forage pour na kozwa mai ezala ba groupe électrogène ya mbiji
pona kosunga misala na bino etambola na lombangu. Nil par ailleurs na quartier Mukanga de paysage ezali awa lokola kaka na Ottawa na Canada mopepe kitoko. Mokonzi ya bawewa nyonso ya RDC amemeli bino opération comme patron babus Mercedes force ya sika 00 km ezali kopesama na $30,000 ya pamba kasi okofuta be $10,000 mususu kolanda moke moke. Moto ya 2 pneus na $1,300 avance $400. Moto ya 3 pneus na $4,500 ya pamba avance $2,000 ozwi moto na yo mususu kofuta moke moke. Bongo pona ko améliorer social ya population Ziko Mukanga Makila Lumumba asali 300 hectares ya bilanga pe ebele ya maziba ya mbisi pona ko lesa peuple congolais poisson Ziko Mukanga na moins cher. Olingi o bénéficier na ba avantage nyonso oyo président ya ANIPTNC apesi bino. Adresse ezali moko numéro 42 ya avenue Victoire na deuxième niveau ya galerie infra quartier Kauka na commune ya Kalamu. Tolobi Tiboko Yoka. Opposant Mathieu Kalele azeli susu na bomoite mokonzi ya lingomba politique FNTC pe professeur d'université azongisi molimo na nkolo dimanche 4 mai 2025 na Kinshasa kolandisama na maladi okoki kosilisa lelo na hôpital Semka nde professeur Mathieu Kalele azongisaki bomoi dimanche na ngonga ya 21h kolandisama na maladi nsango ya liwana ye ezalaki confirmé na professeur Andi Mbouyi ya université ya Kinshasa. Ministre ya kala ya enseignement primaire, secondaire pe professionnel, pe lisusu vice-ministre ya mine na eleko ya transition kobanda 2003 kino 2007, professeur Mathieu Kalele azalaki engagé na politique kino liwana ye. Mokonzi ya lingomba politique Front pour un nouveau type de Congolais, FNTC, parti à opposition, professeur Kalele a komaka coordonnateur ya Lamuka na avril 2003 wapia kitanaki na Martin Fayulu. Opposant na régime Tshisekedi Félix, professeur Mathieu Kalele abudisa kape Joseph Kabila pene ya Sphinx ya Limete Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Professeur émérite pe sociologue monene oya kenda nsango asala musala makasi pour la consolidation ya faculté ya sociologie na université ya Lubumbashi. Nazali bouleversé, pe terrassé, nansango ya liwana ye, mémoire vivante ya komba na biso, lolenge nini kokanisa Lamuka sans Kalele et commis Martin Fayulu na compte X. Yambo, akabola mawa, na molongani, bana, bakoko, pe libota ya mowei, na ba membre ya FNTC, ezala ba ya Lamuka. Tolobi, Tiboko Yoka. Molakisi na école primaire Madame Elombe asili kokotisa système ya sika oyo ezali kosunga bana ya kokanga malakisi na lombangu magazine Kin Live ekutana kinaye. Nanzela ya animation loyembo pe mabina nde molakisi Bonnet Elombe alonga attention ya bayekoli na ye oyo tango mususu bayaka kelasi na kanda ya maye eleki na banda kuna bango. Natali bizeli ya bana ndenge bana bazoyaka babeti bango balete bona bana bazoyaka classe za timide. Ozotangisa mais bana bazate. Je me suis dit non la beti nam qui a porté les chapeaux, je danse un peu. Ah, bato mon encore du nouveau. Madame to mettre bina. Une fois je fais ça moi c'est qui m'a cassé donc c'est qui vraiment. Je me suis dit ah. Donc na côté musique pour la talaki bana ne bayaka par rapport na ba famille bazoyelela. Lolenge ya kotangisa oyo et commissaire célèbre na ba réseaux sociaux ezali pona ko faire participer bana na ba leçon pe ko kanga enseignement na pété. Alors donc bazoya bona na timidité na ba mo alete o meki mo danse boye o moni esimbi o moni ah. Je me suis dit donc tout que na dans récitation, danse et puis au moins la classe est normale, les élèves oublient vite. Au moins directement, autant que ça va participer. Puisqu'avec la méthode que j'utilise, la méthode active et participative. Donc quand je dis 5 plus 5 combien égale 10, moi ils ont dit égale 10. Elle vient écrire. Donc, on a sa réponse, comment, et on a participer en fait dans les leçons. Et ça, et là, c'est là que
on a intégré la danse et la musique et ma façon d'être avec les. Je suis très gentil avec mes élèves. Tu n'as pas idée. Molakisi à deuxième année primaire, na EPD Yolo Sud na commune ya Kalamu, Bonnet Elombe, a pesi message espoir na basi nyonso o bazali victime ya ba viol pe makama ya ndenge na eseko le Congo démocratique etungisami na bitumba. Tunamipenda sana, mushiperdre tu ile espoir. Tukuna omba, Mungu atutushikia buluma i mageri itaisha. Méthode ya Malakisi oyo ebebisaka horaire te pambate asalela kango lokola transition kati na bale somi bale pe ezwaka kaka 2 minutes. Tolobi Tiboko Yoka. Bilenge nzela ya kokende koyekola na poto efungwami na bokasi agence de voyage Tour du Monde service oezali ko faciliter inscription pe visa d'études na mikili ya poto. Je suis dans l'une des universités catholiques d'ailleurs. Kotanga université na poto ezala na ba institut technique et komi pete pona bana ya Kinshasa pe ya RDC. Pambate mokonzi agence de voyage Tour du Monde service azalaki na ba différents pays ya Europe ndakisa France, Belgique, Italie, Suisse pe misusu pona ko signer ba protocole d'entente na ba différentes universités ya bamboka o ya Europe pe ba institut technique natina ko faciliter bilenge ezala ba ya école secondaire olingi okende kotanga na poto sans risque ya ko se faire escroquer. Adresse ezali moko agence de voyage Tour du Monde service po awa okosala choix université yo moko pe agence et ko faciliter yo na ba démarche pour na inscription pe obtention ya visa d'études. Soki omonaki pasi na kala lelo temes mobiki si aye kosunga yo mwana ya Congo olingi kotanga na poto okende kosala ba études na yo na pete ezala ba bourse d'études possibilité ya kozwa yango pe ezali spécialisé dans ko faciliter ba démarche pour na visa. Temes ezali kokoba kofungola champ bino ba yebolingi kokende États-Unis, Canada pour na ba raison ya tourisme pe misusu. L'agence la plus crédible Temes ezali kokoba na mosala ya kosunga ba congolais. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu. Temes mobiki sipo na ba démarche ya voyage na Kinshasa. Tolobi Tiboko Yoka. Bokono ya misuna mino komi kozolobiko na bokasi ya fondation Oila na zela ya clinique ophtalmologique pe dentaire superoptique oyo ezwami na rompengaba esika bazwaka transport ya Zando. Eloko neloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozolobiko na bokono ya mino pe ya miso ekoki po fondation Oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique super optique o ezali na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali kopesa malokola kaka na mikili ya poto bongo ba lunette tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo gré anti-reflet photo max pour na bakumbi mituka bakumbi wewa ezala ba ebasale la kaba smartphone pe ordinateur ezo salama na super optique et siliwana te mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladi ya minu et sili kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi neto matina cheval pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya ba sorte nyonso ezali ko salama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali ko salama soki minu ekoma salite super optique ezali ko sukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobile esika bazwaka transport ya Zando maladi na yo ezui lobiko tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Awande Kin Live suki tozalaki nesengo ko présenter bino wango na kombo ya équipe technique pe rédactionnelle totondi bino botondi sima caméra ezalaki pasteur
Ephraim Makuba botikala na kimia Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.